Na le padre Ferre Gola, Jésus de Nuance na tantine Fani, bango tu bakaba te. Na 5e génération, mutaka bakoleka bango tuka Héritier ekokani. Mais naza si sikoyo na orchestre, le padre Ferre Gola akozwa porte parole oyo akoleka nde baza te. Impossible jusqu'à la mort, impossible jusqu'à la mort. Pour moi, Kauza mwana nga, Sankara de Kuta mwana nga, Mosaka mwana nga. Eh, Machi Kasongo. Kasongo Machi. Machi Kasongo. Bon. Eh, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Chers internautes, c'est votre émissaire Balingaï sur un nouveau numéro aujourd'hui, toujours sur la chaîne YouTube Matika Songo TV. Abonnez-vous, abonnez-vous autant. Soyez informés sur la musique, la politique, toute information mondiale que vous voulez. En ce jour d'aujourd'hui, je vous ai reçu pour vous un attaché de presse ya Congo, asali ba groupe ebele ya minene na Congo, mais awumelaka te, alongwaka kaka. Qu'est-ce qui fait qu'alongwaka? On veut savoir aujourd'hui. Yango toyambeli bino ye, sans oublier pour un début ma sœur propre Lambertine Machagiro na Londres, Hervé Mpiri Ndiaye, mon frère, Mwenge Mboma ave nanga moko, Chris Mfumu Massa ya Kati, les silencieux. Bonjour Adeba. Ouais, bonjour ndeko nanga mobali, beau garçon, mobali pembe. Mais oyo ezali ya débat yo Nzambe bandali, aigle transparent, lumière bana basi, opération liko officiel contre tous, ndoki penja. On a bien en français vous servi comme vous le méritez, donner ça compter m'a travaillé sans chercher l'équipe qui notre que pense parce que l'amour de ma mère ngalo baka na DCC. Obala ebaka mwasi obala, mais mwasi eba mbala obala été. Ngadi ba yo Nzambe bandali yo diable king poser nga ba question nga na répondre, mais attention, nalinga mutu aposer nga ba question, mais faut mimanga wall. Provoquer nga ponga pe na provoquer yo. Comprenez, c'est Adebayor, tozana Adebayor awa, ça va chauffer, c'est Adebayor, Adebayor. Mais Adebayor, oyebi ke bato ebele bayebaka ozalaka comédien, ozalaka attaché ya bamusicien, ozalaka footballeur, kombo Adeba, mais oza na musique, oza Adeba, précise pene ozalaka wapi, oza nani? Ouais, merci pour la question tuni ngai. Nga pena kombo na ngai ndako ezalaka Bongi Arnaud. Kombo na ngai ndako eza Arnaud ya mboka Bongi. Nga azalaka joueur. Nalobeta na FC Union Force na Bandel Sinki ne pas coach sanga na pesi mote Bibei fa. Wana coach sanga mutu apesanga kombo ya Adeba. Adeba ya ba surnom. Mais kombo na nga Arnold, mais tini nakoma porte parole malgré tout nasala pe sous théâtre, mais nauta pe na monde ya ballon. So kombo Adeba euti na bale, nazalaka joueur, bale na tika, nakoma kosala théâtre, ti pe na se retrouver na moulaki porte parole, mais naza nyonso. Babenga yango na français dans le monde cellulaire parce que j'ai mes petits enfants comme moi, elle bombo les conca des personnes investissées, on va faire arrêter au parti parce que naza tout c'est possible, c'est qui roi. Naza na race tout. Na polyvalent. Adeba, tomoni otamboli trop, ozalaka na Fally Ipupa, veno ya mabele ya Bandalungwa pena, otika ve na yo bandale na yo, okepa Ferre Gola, okepa Ferre Gola, osali oyo osala lelo. Adeba, okomi pa ya Matadien, mais lingi toyeba, okenda pa Fally, owumeli te, olungi, okepa Ferre Gola, okepa Ferre Gola, osali oyo osala, tomoni okunda bato ebele, batrésor Kongolo, ba Mark Auzi kuta azalaka déjà musicien, mais akoma porte parole aire moko mpe bajeune mosusu mpe baya bazalaka na bino, bacristiano. Mais Adeba, ntango olongwe, emonana neti batrésor Kongo nde baza kopesa makambo, oza koloba, bamark Auzi nde baza kotinda yo, bazalaki na bango, biso oza kokanisa yo nde oza kotombola Ferre Gola. Adeba yo Nzambe bandal, aigle transparent, diable king, omoni question tulinga esalinga mpe esalinga plaisir. Omoni, ya liboso nayebisaka bato na vie, kolinga te, fozalaka complexe na vie, fozalaka tout droit, fozalaka clair. Omoni, élève ata asali connaissance na professeur na kati ya ekole, afutaka minerval, ocomprendre? Pesa ata simbikisa bolingo, jamais bala soso soit pousse osani badoda ye mai ya miso ya pesi lobela soso eloko te. Alors ça veut dire quoi? Nga Adeba yo Nzambe bandali, nazalaki porte parole ya tantine Fani oyo olobi na le padre Ferre Gola, Jésus de Nuance na tantine Fani, bango tu bakaba te. Na 5e génération, mutaka bakoleka bango tuka Héritier ekokani, mais naza porte parole ya Héritier te. Mais tantine Fani na Ferre Gola bana mbongo koleka Héritier Watanabe. Alors ça veut dire quoi? Kokaba ezalaka nature. Kokaba ezalaka éducation te. Motu so abotamaka abataka baka te. Nga de bayo Nzambe abande nde na buni le padre Ferre Gola Jésus de Niance motema sila aigle jaune mokonzi ba mama mama sociale mwasi aza na beauté ya 24 basi puisque sirène compliqué Nzambe afanza masala ye sila aigle jaune so watambola nzela ya miliki ezokwea ba mère baolokota baosala de jus na tongo aa na beauté ya nonali bebe na kati ya berceau mais baole ba voix différent. Nga de bayo Nzambe abandali niveau nalingaka sile aigle jaune. Soki noko na nga azalaka pape na catholique na nga singa basiki permutation balombeleki kwa mama marie batie na puyata na kombo na ye, mais malgré tout aza bien, mais mobali na ye siko aza maboko makasi. Yango oza ndoki, osala yango na nko kefa na zo bien, oza vampire, oza lion, oza nani? Neti nga de bayo nanekani mwana bandel sinkini nauta patansi fani na ndenge mpena ya logique ya bafere de padre Ferre Gola ifa apesanga makambo, mais eza kaka kimute mabe. Yango nalongwa mpe malgré tout nalongwa si sikoyo na orchestre de padre Ferre Gola akozwa porte parole oyo akoleka nde baza te. Impossible jusqu'à la mort, impossible jusqu'à la mort. Po maka uza mwana nga, Sankara de kuta mwana nga, Mosaka mwana nga, yoku tosa yoku to yaminga na émission wa mwana nga. Nga aza diable king, on comprend. Sankara de kuta mwana nga, Mosaka mwana nga, naza bana ebele, on comprend. Bali padre Ferre Gola baza ba mitema mabe, mais baza ba patron wana mbongo ebele. Nga nabeti emeli pwe na inde 3 aluki nanga ta 400 dollars zwa pala ofutela ayebisinga pesinga liba Nzambe bandel kotianga na paye na bova pasa ba 12 nangi na bova 12 ti 21 30 nalia na poise na mila masanga makasi mpe masango na mila jour so anja mo 6e nanga na bota barman, mais nameli masanga bongo nabika na buna nga na babete bato na ozwa la nakoma superman nazonga makolo, comprendre. Vraiment edérange nga si nasika motu wana facilité owanga nango, mais conscience ya motu owanga nango te. Alors nga de bayo nalongwa pa le padre Ferre Gola mpo nabundele trop, mais nao se retrouve te. Yango epusanga nalongwa. Bato ebele bakanisaka de bayo yo olongwaka parce que baembauchaka petit moko boye Cristiano na kati ya groupe Batrésor Congolo, bazongela masolo yango. Adebayor okimela, mais Adebayor tomomona départ na yo ke ntango ozalaka pa Ferre Gola, bato ebele bazalaka koka koattaquer Ferre Gola te, mpo soki olobi na Ferre Gola na ntongo na poko Adebayor répondre. Mais ana jeune moko boye aye pa Robino Mundibu azopalola Ferre Gola, ezosala na bato pasi. Ezaka mpo yo olungu oza te obe moto adéfendre so Ferre Gola aza te. Yo oza na mosika, oza no porte parole ya Ferre Gola te. Mais une question en passant, journaliste jeune moko boye babenge baforme na otanga komoni te, mais bazosukisa yango baforme azopalola Ferre Gola, eza mpo yo olungwe baza kobanga yo kolungwa no nde komba kofinga Ferre Gola to ndeni? Mais sentiment ka esenga fo couverture, sentiment ka esenga fo couverture. Yo nga de baza babandani na bakala lisese lindalala euta nango kaka na nzete moko, mais saka de différent, batia yango na matanga, batia yango mpe na feti, comprendre. Alors ça veut dire quoi? Moto asalaka na morgue, soki epa nganga ke esimba kisi, nganga ya biso obeta 4 jours na cimetière kitambo mpo na ye eza facile, mpo asala na morgue. Na morgue ozo bongo ya mibesu déjà, siko na cimetière so poli tolongola no sentiment, hein. Malgré tout nga de bayo Nzambe abandali epa le padre Ferre Gola na longwe boye remarque te mpe le padre Ferre Gola soki émission otala yango mamu na bape eza vrai, comprendre. Atika mpe sentiment conscience te, mamu na bape eza vrai. Ngai banda nalongwa pa le padre Ferre Gola, oremarque te bato ebele bakomi kosaka na le padre Ferre Gola, bakomi kocritiquer, bakomi kobwakele bajeton, bakomi ba n'importe quoi. Mais ntonga nazalaki, bazalaki na baréserve. Tala ngai na Congo nazalaka clair, ngai monaka porte parole aleki nga za te, impossible jusqu'à la mort. Le padre Ferre Gola a présent moko boye, il fallait mpena agérer nga bien. Ah, mais nga mo pa Ferre Gola na longwa, mais nga mona nyongaka fort, eh. Le padre Ferre Gola mpena il fallait mpena agérer nga bien, azwi nga kaka pale na nga pesanga de bayo babasket yango oyo bajine yango pale, on prendre comme ça tosala makambo mpo oza patron. Mpo nga Ferre Gola apesanga 400 nyonso palo futa eza eloko te, ocomprendre. Départ na nga na longo moi bakomosala le padre Ferre Gola mpo nga basankaka lekuta bayebi force adi bayo nga sankaka yebi nga sankaka likingaka mpo akendaka poto nga bakar apa yangi ya maweka so na mbanga botie mpe nasangana nadi bana kobambi na mai ya terase bakenda si na Molière wana bana. Le padre Ferre Gola il fallait asaisir nga bien, azangi 99 likola 1 nga de bopa Ferre Gola na longo, mais tani bato bakomosaka na ye ntonga nazalaki, bazalaki na baréserve. Ngai nolinga Ferre Gola makasi mpe uta na kati ya motema na ngai na nolingi mingi mpe ngai de bayo soki nazongi na orchestre le padre Ferre Gola ngai bakozwanga nga, mais eza siko pasi nga mpo nazonga pa le padre Ferre Gola eza pasi mpo na miso na travaille pa président na ngai Iris Matadien, beau garçon, mono ya moke lokwa pigeon likwa nzeta doda loso. Président na ngai Ris Matadien, beau garçon, alokola TV ya noir et blanc, on prend, je ne sais pas. Un Ris Matadien nalingako makasi na koleka mama aboti yo, mais naza nao ke na sambuya de banauti pa Ferre Gola na ye pa tantine Fani pa Red Force, mais epa Matadien so nalongwi fo bobenganga imbécile. Naza a pena ko na pasi na bisengo naza na ye. Mais Adebayor, totala mpe makambo mosusu na ndenge na niveau na yo. Ntango yo osala pena bémission, bato ebele bazalaka te. Pour citer un nom, neti bajeune neti Baniamakor, auta kitambo, ayepa Héritier Watanabe, lelo Niamakor pa ya Werason. Omona te baniveau wana pena Adebayor nde omérite pena baniveau wana, parce que bato neti wana, yo ofinga Kofi, ofinga Fally, veno okomisa ye Fani. Toyebi tobengaki no Fani mpo na nini, mais mpo ani toke pa Kofi Olomide, lelo aza na porte parole te, Fally aza na taka malonga te, bato nyonso ya Fally balembalemba. Oke Paris Matadi, moto azobanda carrière kaka lelo, mais yo aza moto akala, bato kuta ya sika bazozwa baora. Adeba, eza nini? Baba, soki osikelema pa te, kokuta bénéfice. Me bayibeli pa te mpo aza na tolo ba te mpo aza baba. Baba, soki osikelema pa te ka okokuta bénéfice, mais bayiba ye lipa te mpo aza baba, mpo aza na temps oganga te, na temps oloba te. Mais kizengi, soki osikelema pa te ka na place okuta manquant comprendre, okuta nde sikoyo na mesa na ye mo kizengi, bayibi, bakende sikoyo otuna balabala mpo aza nde kizengi. Alors ça veut dire quoi? Bamapasi babotamaka jour moko, bakufa jour moko te. Nyamako aza masala nga amona kitambo. Nyamako ando osala théâtre epa président Mastor Brimbo oyo na poto, asala succès koma nada ngambo na yamba. Nyamako epa président na nga Mastor, quelques jours na yo mona Nyamako akomosala émission ya internet marake tu, akomosala émission ya internet epai yange maweka nsoni, asali makambo na ye. Mais siko mamu oyo asalaka, nga na osango te, nafi koanvia te, kolulaka te. Mutu osala makambo na ye, comprendre ndenge Nyamako atambolaki na banzela na ye, place akendaki, ngai nazala ye te. Seke ngai de bayo nazalaka clair, ngai de bayo Nzambe abandi na vie na ngai, nabangaka kosimba kisi mamo mpe na bandiongo mwa kala ti ngai tambola makolo nana ngai ngai de bayo nani eloko te na bandi ngai. Bato ngai bandi, bato afingaka nga fort. Ade basalaka théâtre epai jibe, bato ya théâtre président Batrisa ade batambola makolo, ade bazala na eloko te, meka mbange ebela miso ya internet. Nayebi oyo ngai naosala, comprendre. Oui, yo otinda ngai de naki esimba kisi oyo, nakomi liboma ka yo moto otinda ngai naki esimba kisi owa mpe na facilité okima nga. Alors ngai naosala makambo na nga yango. Monaka soki moto abeta carte ya mbongo, azala na nzala te, mais so balie mbongo esili, ata moto akolia mikata 100 fois katela ngai, azalaki na mbongo, mazanga petit olia, mais to mbongo esili, akomi na petit olia, mais moya so bango eza te. Alors na vie koenviar te, mutu asalaka makambo na ye yango. Na répondre na question oyo otuninga. Sikoyo lelo Adebayor, tomoni Clote outa oye Paris Matadien ti sikoyo nano eloko eza te, mais Ferre Gola tobimisa générique na ye. Ndako oyo outa, okozija yango ndenge okocomparer yango ndenge nini? En tout cas, le padre Ferre Gola, sikoyo générique yango, nayoki yango mpa bato minga atali yango te, mais nayoki babi soki animateur ne moko achrétien, soki matadien. Mais conseil nga na opesaka na bango, mutu awasala vie na ye. Le padre Ferre Gola azalaki pa ya Ngiama Werrason, alongwaki, asalaki carrière ne musicale, asalaki vie na ye. Chris Matadien mpe awutaki pa Wera, ye pa Matadien, asali makambo na ye. C'est que mutu il faut agarder bandi na ye. Soki Matadien alongwe pa le padre Ferre Gola, Jésus Nenias eza te baanimateur le padre Ferre Gola babokelaki bajeton mpo ade bana azotravaille pa Chris Matadien. So boke bien, toke bien, mpo respect ezaka réciproque. Soki osi respecte te, adeba yoko na komanifeste, na koréagir. Yango napesi kaka conseil na bamusicien nyonso tu ya le padre Ferre Gola, ezala chanteur, ezala chanteuse, ezala danseur, ezala danseuse, ezala patron na bango mo le padre Ferre Gola, togarda barelation. Nga presque émission tout internet nga nasalaka, nga afinga le padre Ferre Gola te. Nalobaka kaka ke le padre Ferre Gola akabaka te. Mais attention, so oyebisi moto akabaka te, eza injure te. Vérité blessaka moto, mosalaka moto bien. So oyebisi moto akabaka te, eza injure te, po injure ezalaka ebema mama na yo, tata na yo, monoko sone wana ezalaka injure. So oyebisi moto akabaka te, eza injure te. Yango conseil na opesaka, togarde kaka bandi, mpo toza na terrain milangi, fo olata botina mabende, mpo olati botina kopale. En tout cas, fo beta bien. Yango na biki ozanga 99 likolo 1, mpo baswanisaka moto wana wese te, boso akomeli seke fo somba po. Sikoyo Adebayor, bino na monde na bino ya baattaché de presse ya bamusicien, ancienneté na bino ezalaka mpo osalaka bien. Motu moko mpe akoya sika, azosala mission bien koleka yo, azodefendre artiste koleka yo, akoleka yo mpe nde ozolobaka. Peut-être moto aye après yo, awuti bathéâtre, awuti banzela mosusu, bref, akuti yo Adebayor deja na bamonde ya musique. Parce que motu wana fa azalaka na se na yo, ata azosala makambo ne bien, ata aza puissant, donc fa azalaka na se na yo. Ancienneté na bino ezalaka par rapport ya nini? Tant obanda makambo to makambo oyo ozopesa? Bon, nga sikoyo Adebayor, nalandaka motu te. Soki motu aza ancien mpo na nga bien, motu wana abandi mosala na ye mosusu na nsima na nga. Ozala ancien bien, ezalaki obandi yango sika. Ngai nasalaka émission na moto azorespecte ngai, na moto azoconsidere nga. Nesi obenga tosala émission na biso, olobi na kota epale soki ine, soki 2 heures, naotaki rep na biso ya Ris Matadien, tokorépéte chaque mardi na Wileri, na Niangwe, na Mushi, na Paris 15 on prend na Kalembelembele wana kaka na Mushi. Tokorépéte chaque mardi na chaque jeudi. Lobi ezalaki jeudi, lo vendredi nazalaki, lobi nazalaki na répétition na biso. Nakoti pale so ba 1h30 lelo apasa ba 9h, moto obenga na émission na est ce que tini na émission boye, nayananga mpe na droit baboya, mpo naza robot te, naza motu, esenge fe nalala, nasi repose. Mais ntongo na ye, alors naoconsidere yo, naotala te soki yo oza ancien oyo bandenge osika, même pas nasali wana mpo na respecte yo mpe nayebi le pourquoi oyo nini esengi ngai naya nakutana mpo nasala no émission. Peut-être misu nasala émission, misu mpe opesi nonga bamillion te, mais na respecte yo parce que nazalaki motu fai nalala, mais na yo kosala no émission. Baloseki ngai de bayo, nalandaka motu te mpo abandi yango liboso na nga, bi abandi yango na nsima na nga. Soki azo respecte nga, azo considere nga, azobenga na émission na yo, asala plaisir. Vraiment, on est très clair avec Adebayor, au défenseur ya musique, l'un des puissants, l'un des vaillants. Mais Adeba, so batuni yo pena Adeba ke otangela biso ba attaché de presse mibale, ba porte-parole mibale oyo omonaki bakozala na niveau oyo pena omonaki oyo aza attaquant, otanga nani na nani? Yo no otya mitya mopanzi. Na ba porte-parole, ve nanga Sankara de Kuta, Diable King, ve nanga Sankara de Kuta. Mais babiso badeba oyo tokompia basakara ti mpo nga mpena na nga mpena nakopiaka na nga Sankara, mais malgré toi ve nanga mbiaka, nakopiaka ye bien si mpo signature ya moto wana facilité wana, mais conseil wanga na te. Mais soki na ndenge par rapport ya mopesi ngaka, naboya na ngai kaka, babenga yango concurrence loyale. Mais nayebi ke Sankara ye moto abanda idéologie liboso na nga, basankara na ve nanga Mosaka. Soki Mosaka, malgré tout napesi ye mote, mais bamasisi mosusu abeta na TV, ngambu na ndo opesa ye, akoboya te. Mosaka aporte pour la JB te, so aleki na TV, bamasisi mosusu abeta na TV, ngai ya Debayo, Nzambe abande, ngambu na ndo opesa ye mpe eza vrai, akoboya te, mais aza fe na nga. Mais Adeba, Mosaka banda makambo avant yo, apesa bamoto avant yo opesa Mosaka lisese na ndeni. Ntango yo ozalaka te, Mosaka apesa masese wana, ezwa uta wapi? Mais eza relation te, tomona mpe ye mosusu bon, obanda classe liboso na nga, mais ye mosusu place mo oza limité, on comprendre. Oui, eza motu mosusu. Est ce que biengo koloba français eza kozala mayele te? Eza motu mosusu aloba français, ma azoba nalobaka français mpo français eza nango langue yango wana. Biso eza motu mosusu mpe abanda classe liboso na ngai, mais akozala mpe limité. Ah, pesanga Deba, nazangi mo eloko moko boye, napesi ye mpe, ezaka logique. Bamosaka malgré to abanda liboso na ngai, mais akutana na ngai na kitambo, tovanda na terrasse ke toyeba masanga moke, naobeta masese, mais atie nga sikoka, abenganga ti chez ye te, mais epa na bango, mpo avanda pa na bango na ndako oyo afutelaka te, epa na bango, ya chez baparent na ye. Azwi biki, azwi mpe na biki na papier, ngai na obeta masese, ye azokoma na contribue ebele. Adeba, okobetela biso lisese moko oyo opesa Mosaka, oyo pene oyebi ke oyo nga Adeba napesa Mosaka lisese oyo. Napesa ye neti lisese lona baka pesa ta simbi kisa bolingo, jamais bala soso so apuse badoda ngambo. Napesa ye, napesa ye mpe soki lisese: mokili eza lokola tige allumette, so bapesi yo gérer, faut garder moto bien, mpo so ekufi ye mosusu, ozanga nona nefu likola 1. Mokili eza lokola tige allumette, so bapesi yo tige moko allumette, il faut garder moto bien, mpo so moto ekufi, ozanga nona nefu likola 1. Boa deti ya zwi tige moko allumette, nga mpe nazwi tige moko allumette, oyo yanga ekufi, moto ye aza baavantage koleka nga. Yo nayebi mokili eza lokola tige allumette, so bapesi yo moto, seke il faut garder pena yango bien. Voilà, c'est Adebayor Nzambe ya Bandal. Mais Adebayor, tout le monde en actualité, yo za TV, Gloria Olangi aza mutu ya TV, balobi moninga akufeli mwana. Yo Adebo, okoloba nini par rapport na ye? Ouais, en tout cas, Gloria Olangi pena mes condoléances, vraiment esalinga passe, esalinga mabe. Mais est-ce que Gloria Olangi peut atambolaka bien? C'est ça le problème. On comprend. Oui, Gloria Olangi ke aboti mwana akufi. Est-ce que Gloria Olangi yango atambolaka bien? Mosusu atrichaka, mosusu aza baparcours, ça pe na français serpent, na lingala mochopi nyoka. Est-ce que atambolaka bien? C'est ça le problème. Oui, oboti mwana akufi, oboti mwana akufi, mpo na yo osala émission ya internet, mpo na yo omona yango base. Est ce que yo moko wana souci na motema te ke mama aboti mwana, mwana akufi? Est ce que oza na esengo bien, oza na mawa? Po mpona bato mosusu bamona ondenge esengo ke Olangi ya mwana akufi en réalité, non, même pas. So neti nga, neti nga so nazalaki Olangi mosusu, émission ya internet na osala te, ocomprendre? Mpo naza na choc, naza na douleur, seke mpona awa trouve eza normal, ya na sens te. Oui, oa mwasi, oboti mwana akufi, mpo na yo eza esengo. Makufa, j'en parlais ke naotopetre mwana nga mwa choc wana. Alobaka biso tozelaka yo oloba ata mes condoléances na moninga, ozo attaquer ye susu. Non, ici napesaki na mes condoléances na Glo Olangi. En tout cas, mes condoléances, parce que otopetre mwana, ekomelaka kaka bato. Nalobi te mpo déranger yo, mpo nga mpe Adeba, un jour kana okufa na nga kaka na moto ya mbongo, na moto ya pasi na cirque, tozalaka position moko na vie. Pomba azaka ya ngusu, oke nga na Golbert, nga na Rambo na quartier, azalaka 13 mpo nabetaka bato, mais pomba azaka ya ngusu. Po ntango okufa, aliko na matoi, aotambola na miso, akota ntina madusu, azolo seke wanoka eloko te. Adebayor, otamboli bagroupe ebele lelo, osali mpe bato ebele ebele mpe ebele mpe babali bake bapoto. Adebayor, yo eloko nini okoloba lelo mpa na yo ke eloko na gagné yango na makambo nasali na musique, kozala attaché de presse ya bato? Ngaka elo na gane ka mpona azala reconnaissant epa le padre Ferre Gola Jésus de Nuance abimisi nga deux fois na clip ya générique. Nga mpe liwa de banza mabanda boye lelo na poto so bato bayebi nga msu ne fils ya moke mabe zero nazwaka eza na grâce le padre Ferre Gola Jésus de Nuance. Nde balobaka azanga mbongo mais ezala na bato relation, po relation yaka très important, ocomprendre. Na moto apesi yo basa mbisi, na moto apesi yo ndobo na filet, il faut ozwa ndobo na filet mpo okomultiplie bambisi eya ndenge na moto otangela kolamba, na moto alambaka déjà. Surtout wana feti sur place ya mariage, baobenga moto atangela kolamba te, baobenga moto alambaka déjà po aza sur place, po asala yango déjà. Ok, Adebayor, et merci pour l'invitation de nous répondre pour na biso, mais quelques salutations, na ba remerciements na yo na quelques batuno ya Bandalungwa, tout le monde, Lionel, mutavandeli biso nzamba image, ça est mystique tozate. Quelques remerciements. Ouais, napesi kaka mbote na ngai pa pire na ngai Matika Songo, moto abanda mosala otongo bango tu baokopi, Matika Songo mbiaka, ve na ngai Matika Songo o petino Adebayor nzambe abanda di Diable King Aigle Matika Songo. Tala omona badamu lizolo lelo mpe na makambo bango se retrouver bana oyo Adam Sisolo Masika Songo oboya te conscience bakarine mokonzi mwana yo, Karine mokonzi mwana yo, ve na ngai Masika Songo. En tout cas, place toza, napesi yo mbote, napesi mbote na ngai pa bana tu ya Braza, bana tu ya Point Noir, napesi mbote na ngai pa ya Ngema Werrason, papa chéri Jibe pa na moto pamba, napesi mbote na ngai pa ya ve na ngai Adela Menga, bienvenu Makanga, napesi yo mbote, napesi mbote na ngai epai ya maître mama Lina Malembe, motema ya mama Emedo, napesi yo mbote, napesi mbote na ngai epai ya commandant Fredi, ve na ngai Chansar, ve na ngai Chansar bilamba ebele, napesi ye mbote, ve na ngai Chansar, napesi ye mbote, napesi mbote na ngai epai ya commandant Fredi Ceinture Bajika, honorable Patrick Mouya, motema Benoit, héritier de Facé, ve na ngai héritier de Facé, napesi yo mbote, masa na ngai Bouton na kati ya Braza Point Noir, ve na ngai héritier de Facé, patron. Ok, comprenez, Stade Adebayor. S'il vous plaît. Numéro de téléphone ezali kaka +243 89 17 42 720, +243 89 17 42 720. Bato tu olingaka Adebayor, soki émission nasaliki nalobi mabe, naza parfait te, naza motu, soki edérange bino, bozwa peste motema, bolimbisa nga. Soki mpe nalobi bien, bobenga nga vraiment, bopesa nga bafélicitation ki adi bolobi bien, mais so obenga mpo finga ngai, nakofingo mabe makasi. Merci. Matika Songo, toujours Talabiso Bana, donc derrière Matika Songo, Yango Tozali. Abonnez-vous massivement sur Matika Songo TV, informez-vous, devenez les gens comme nous, Babali, tout le monde na TV, donc na YouTube, na sima ya Matika Songo. Venanga Gogo Kenge, le patron Vandou, Aristote Mfouini, Serge Sermaï, docteur et jeune garçon, Chris Mfumu que j'ai sali en passant, Master Nanga Moïse Tonda Wechi, Patricia Ndiaye na États-Unis, Lambertine Machagiro, Aminata Ndiaye, Cédric Mobangolo que j'ai sali et Bandal tout. Abonnez-vous vraiment sur Matika Songo TV. À notre prochain numéro, on sera ensemble et on manquera toujours pas à vous informer sur makambo les Kinshasa, musique, politique et toute autre chose. Et Lionel que je remercie aussi. Merci à notre nouveau numéro. Bye. Mati Kasongo, Kasongo Mati, Mati Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo Makas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe.